napesa biso mikolo nyonso yango tolobi ekumisama osanzola bonetolama lelo lobi mpe ebela na mpela. Amen. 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 Est-ce que c'est mes amis? Quand on peut nous soutenir, c'est la bonne. Voilà, frères et sœurs, le beau salut et baptiste, le beau a appris sur le sous dans les années où on a amen. Répandons-nous. Répandons-nous dans ton bon. Amen. Frère, certains n'a vu ça à Thomas le na lobby. Bakata. De l'autre, ils ont un message bandi bandaka. Jean-Baptiste, frère, sœur. Ayela kinaye. Kotia bato maboko te babika. Ayelaki na ye kobengana bademo te. Mission au Jean-Baptiste ayelaki ezaka po bato babongola mitema. Message na ye na kati na esobe. To bongwana to koma bato ya sika pamba te mokonzi monene azoya. Amen. Amen. Alors, qu'est-ce qu'il faisait na bato o bazala kozela mokonzi monene? Azalaki koteya kolakisa toujours eloko babengi baptême. Albert yaka obatisama po masumu na yo elimbisama. Tango mokonzi azoya yo mizalela propre. Voilà mission Jean-Baptiste. Bongo lelo frère sœur ba reprendre biso balakisi biso ke ce qui serait important na kati na bomo ina biso ezali repentance. Franchement soko repentir te po mona nzambe zande pas passé. Repentance c'est quoi? D'abord kolongwa yo kokoma lolenge nzambe alingi. À part kokoma lolenge nzambe alingi. Po okoma lolenge nzambe alingi, il faut yamba Yesu etanke kolope mo. Amen, amen. Ça va moquer n'agent coûté. N'agent même au konji conflit de mission à Zoya. Nga kuturok na kokate na gunza mana fungula eba singa sapatu na ye. Donc Jean azalaki clair. Ya koloba ke soki boyoki maroba ote. Tant ekoya eza temps ya kolela. Eza temps ya pasi. Parce que na temps wana Jean azoganga ba batiaki mutu makasi. Frère sœur ba monaki makambo na bango. Ya mwana lelo ba rappeler biso ke en tout cas to bongwana. Soki omonike ozalaki musika nzambe. Tango oepesa mela yoke opusa na pembeni ya nzambe. Omonike obungaki nzela. Tango oluka nzela ya lobiko. Amen, amen. Dans 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Balobi na biso boye. Dès que quelqu'un est uni au Christ, il est un être nouveau. Ce qui est ancien a disparu, ce qui est nouveau est là. Soki mutu aye pa ya Christ. Okomona ke azalaki mutu akala. Maïman sopona ye ezalaki akala. Mais soki aye pa ya Christ, akokoma mutu ya sika. Nyoso akale kosala nini? Par exemple, tango tozalaki bato akala, tozalaki ba miyibi, tozalaki bato misala mabe, tozalaki bato lokuta. Awa lokola toye pa ya Christ, il faut tokoma bato ya solo.
Lokute kozala lisusu te, moyibe kozala lisusu te, mabe wana oyo ekomisa yo akala, ekabolaki yo na Nzambe, mwa ezala lisusu eza te. Amen, amen. Ephésiens. Ephésiens chapitre 4, verset 22 jusqu'à 24. Amen. Amen. Ephésiens chapitre 4, 22 jusqu'à 24. Vous devez donc vous débarrasser de votre vieille nature qui détermine la façon dont vous vous conduisez dans le passé. Pétana maboko frère et sœur. Bible a lobi na biso boy. Na Ephésiens 4, 22 à 24. To longwa, to se débarrasser. Na bomoto na biso oyakala. Sika to lata bomoy oya sika. Oya kotalisa lolenge ya etamboli na biso. Et lolenge oya sika frère sœur. Et komonisa ke ndenge aza kotambola lelo eza ndenge ya kala te. Amen, amen. Amen, amen. Cette vieille nature que ces désirs trompeurs mène à la ruine. Bon mutu na biso oya kala baposa wana oyo ekosi biso mingi ya lokuta. Frère sœur ememaka na kobeba ya mutu. Ekomema na kobeba ya mutu, na kopengwa ya mutu, pe na suka ya mutu. Amen, amen. Batu fo ba remarquer. Soki yo longwe na misala mabe, batu il faut ba remarquer. Par rapport à quoi? Bakoyeba ke azalaki boyi. Sikoyo akomi boyi. Amen, amen. Il faut que vous soyez complètement renouvelés dans votre cœur et votre esprit. Alobi esengeli penza tokoma bato ya sika. Tobongwa na penza na mitema na biso pe na makanisi na biso. Donc tobongwa na ezala provable na bato. Donc nzoto pe molimo échanger. Muto a changé na nzoto. Il ne faut pas changer na molimo. Parce que nzoto eza enveloppe. L'âme, l'esprit qui est en lui, est comme plus attaché na Nzambe. Alors, à ce moment-là, nzoto a conduire lisu molimo te. Amen. Amen. Nzoto a commander lisu molimo te. C'est l'esprit maintenant qui doit commander le corps. Nzoto a kozala obligé. Ya kotosa o molimo azokolo koloba. Parce que c'est l'esprit. Oyaka na kati na biso. Molimo ya satana. Etindo finga. Chola. Sala mabe songolo. Alors, esprit wana mabe ekambaka biso na masumu. Na mabe. Eza remplacé par l'Esprit Saint. À ce moment-là, nzoto akozala très docile, akozala obéissant na esprit. Frère, sœur, po osala likambo, ndenge tolobaki, eutaka na cerveau. Cerveau akitisi na motema. Après osali likambo wana. Donc là, je peux dire aussi, cerveau c'est l'esprit. Cerveau azali commandé na esprit de Dieu. Est-ce que vous comprenez? Parce que le cerveau a concevoir atteindre na cœur. Et ça ndenge boko frère sœur. Tango yozo ko kambama na Saint-Esprit, nzoto akozala sima. Molimo nde liboso. Yamana yo ki frère sœur. Mutayamba nzoto alobie. Nzoto lobaki to langwa ki na yo. Olobaki to yiba ki na yo. Olobaki to sumuka ki na yo.
kasi lelo ngai yeyo na lilita ofuti ngai eloko te obebisaki nde esprit ya bato ame ya bato ya nzambe ezalaki na kati na nga lokola okambamaki na nzoto tu faisais que détruire maudire l'esprit. Amen, amen. Amen. Banda lelo yeba yango ke soko tikeli nzoto akamba yo otikela nzoto akamba yo aza koboma du jour au jour esprit ya nzambe. Or banda lelo lobaka Seigneur na mikamba te kasi molimo na yo akamba ngai. Par là que kozwa conclusion nous avons raison ya kosenga ke nzambe sans toi nous ne pouvons rien. Voilà. Là, il y a une raison. Parce que esprit azomema nzoto. Moi, nzoto avec esprit, izate. Mais tango nzoto azui quoi azui fait vert. Ya ko diriger esprit. O ya ko diriger te. Eza ne pas boma yango. Eza pas bebisa yango. Eza po acha obstacle ou bien entrave na baction no seza ke Saint-Esprit mutako orienté ye. Amen, amen. Hein? Amen. Landa frères et sœurs, revêtez-vous de la nouvelle nature qui est créée à la ressemblance de Dieu et se manifeste dans la vie juste et sainte qu'inspire la vérité. Nake doucement, lentement. Arbi dolata. Bomoy oyasika. Une nouvelle nature. Oyo et salami. Na lolenge. Yanzambe mozalisi. Amen. Hein? Amen. Mutu nyoso oato tambola vraiment comme tel. Qui fait des choses justes, qui craint Dieu, qui est conduit par l'Esprit Saint, a tambolaka lolenge ya nzambe. Donc lolenge oyo nzambe akelela po mutu atambola. Alobi boy, kasi to se ressembler na Jésus-Christ. Parce que Jésus abundaki, ayibaki, ayinaki bato, aswanaki, azalako sambela te. Même au Christ, il faut se ressembler à Christ. Tom me kola lolenge na ye. Ndenge na salela ki na bato. Yo soko za na bato za ka lolenge nini. Ndenge na tambola ki na kati na mukili. Yo otambola ka ndenge nini. Nini asala ki na mukila malamu po etalisa bokasa bonzambe na kati na ye. Biso pe foto sala malamu parce que tozali ko se ressembler na bonzambe o nzambe alatisaki Christ. Amen, amen. Amen. Alobi boy, to manifeste na bomoi na biso. Bomoi moko ya bosembo, pe ya bosantu. O ezali inspiré par l'esprit de vérité. Donc bomoi na yo ezala ya bosembo ezala bosanto oyo eza inspiré na molimo ya nzambe. Donc oza kotambola sous l'inspiration divine. Molimo ya nzambe, molimo santo aza kokamba yo parce que yo olati bomo ya sika. Balobi molimo wana aza molimo ya molili te. Aza molimo ya mwinda. Molimo wana aza molimo ya lokuta te. Aza molimo ya vérité. Voilà. 1 Pierre chapitre 2 verset 12. Et une bonne conduite parmi les païens. Beta maboko. Awa nzamba azoloba na biso. Bozala na etambola malamu liboso ya bapagano. Bozala
na conduite à malamu devant les païens. Païen soka azosala mabe yo sala bola. Païen soka azobebisa yo luka obo. Païen asambelaka te yo koma na losambo. Pona lini frère sœur, Nzambe na biso alobi boye. Ainsi même s'ils vous accusent d'être des malfaiteurs, ils seront obligés de connaître vos bonnes œuvres et de louer Dieu le jour où il viendra. Ata bakotonga bino, ata bakochola bino, ata bakoyina bino, ata bakosalela bino makita, bango moko bakozonga na rezo. Ata tosali ya mabe tosali nini aza na ye mwana ya Nzambe. Alobi kasi tosala yango à moitié te, tosala yango entièrement. Frère sœur, bamingi babandaki malamu, mais na temps oyo tozali bazosukela mabe. Tala zele ozalaki nango, tala misala malamu oyo bandaki, tala losambo oyo bandaki. Tango yo yambi Kristo etake kolo pe mobikisi. Kasi lelo nana botoli yo aliro ana satana. Lelo nana komiso kilo yo mutozalaki souple na makamba Nzambe. Eza Satan. Pona reproche à lelo. Pona message à lelo. O Jean-Baptiste azongi lisusu. Po aloba na biso to se repentir. Ndeko na ngai soko lala kisala ola muka. Le moment est là, mon frère, ma soeur, de ne plus se retrouver encore dans la distraction. Lamuka, distraction ezo utila biso na Satan. Distraction ezo yela biso na bato misala ya mabe. To senga makase pa ya Jésus. Yebisa Nzambe. Nazalaki na ba comportement moko quand l'Esprit Saint était descendu sur moi, je faisais des choses là extraordinaires de la part du Seigneur. Arriva un moment, makambwane pa na ngai na lembela. Lo sambo wana kafu na bandako sala na lembela. Ba acte na bandako poser malamu na lembela. Frère, sœur, nan emporte yo. Voilà. Alobi ete yo fokoba na bizaleno malama kozala mwana Nzambe. Tango Nzambe akozonga bapaye pe ba louer nani Nzambe. Barba qu'il soit loué pour na ba bonnes œuvres na ye na mokili. Il y avait un papa, il y avait une maman, il y avait un enfant. Vraiment to traiter ye mabe. To benga ye ndoki, to benga magicien. To benga ya sambelaka na lukuta. To lukila ye ba problème. To beta ye. To sambwisa ye. Mais il se comportait toujours pour un enfant de Dieu. Amen, amen. Romains chapitre 20. Chapitre 12, 1 à 2. Romains 12, 1 à 2. Frères, puisque Dieu a ainsi manifesté sa bonté pour nous, je vous demande de vous offrir vous-même comme un sacrifice vivant, réservé à Dieu et qui lui est agréable. Alobi boy, lokola Nzamba ataliseli biso bondeko na ye, ataliseli biso bolingo na ye, atindeli biso mwana na ye alikinda, Kristo aya koma libonza mpo na biso. Biso pe na tour na biso, tomi bonza lokola mbeka oya nsunga ya kitoko na zolo ya Nzambe. Biso pe biso moko tomi bonza. Etanke libonza, etanke mbeka mutuya,
epesa pe honneur, epesa pe odeur ya malamu na zolo ya Nzambe, éprouver que naza pe na bikelamu na ngai o bamipesa epai na nga. Frère, sœur, tu peux le faire. Est-ce que koko sala yango à partir à lelo lobake na mibonzi na ngai epai ya Christ? Soko kosala yango tombola loboko. Amen, amen. Amen. Tombola loboko na loyenge te. Tombola pensa loboko ya koloba ke à partir d'aujourd'hui nga pe na mikabi mbeka epai ya Jésus. Sunga ya komikaba na ngai emata na solo na ye. Yo osi mukano wana. Yo otombola loboko na makasi na yo te. Nzamba peso makasi omikaba lokola liponze pa ya Nzambe. Amen, amen. Alobi tomikaba lokola libonza oya nsunga kitoko epa ya Nzambe oyo ezalaki kaka reserve mpo na Nzambe. Bakoko benga yo réserve de l'Éternel. Amen. Amen. Bon Nzambe a réserva yo o reconnaître ye pe omi bonza epai na ye. Frère, ba mingi toza awa ozalaka na inquiétude po yo oyebi Nzambe me libota na yo bayebi nanu Nzambe te. Yo oyebi Nzambe me bandeko na yo bayebi nanu Nzambe te. Yo oyebi Nzambe me moninga na yo ya motema ayebi nanu Nzambe te. Yo ozalaki réserve ya Nzambe. Ngonga ekokaki lokola pe lelo ngonga ekoki omibonza po lokumu ezala ya nani? Ya Nzambe. Amen, amen. C'est là le véritable culte que vous lui devez. Tala culte malamu esengeli tosalelaka nani? Nzambe. Le vrai culte eza komi bonza, eza komi kabola ata ndenge tozokoteya awa, ata ndenge tosambelaka awa. Soko mikaba nanu epai ya Nzambe te, okomona ngo buzoba, okomona ngo makambo ya pamba. C'est comme les païens, c'est comme les malfaiteurs. Ba malfaiteurs, s'il vous plaît, bayebi na bango ke kanda Nzambe ezali. Me bakanisaka na kozalaka mbula na mbula mikolo na mikolo. Amen. Amen. Bamikosaka bana ya Nzambe kolala kolamuka bayebaka ke na ya passager na kati na mokili oyo. Il faut na mibongisa na milengela po mokolo wana nazala bolumbu. Amen, amen. Kasi frère, sœur, ne vous conformez pas aux habitudes de ce monde, mais laissez Dieu vous transformer par un changement complet de votre intelligence. Bandeko, tomekola na biso bisalela mokili lelo te. Oya koma boinga pe na koma lokola ye. Keba kozala malanda ngulu te. O Nzamba saleli yo yango nde ya yo. O Nzamba peso yango nde ya yo. Kolula batu wana te. Banzela na bango eza banzela ya mabe. Alobi biso bana Nzambe tomi sundula na biso na maboko ya tata po a renouveler intelligence na biso tokoma mayele tokoma na bososoli ya koyeba clairement que bango bazwaka na molili biso soki kozwa fo tozwa na mutu. C'est pourquoi batiolaka yo, c'est pour cela basekaka yo. Bamususu frère sœur okomona mutu yango Nzamba limbisa ngai aza netina te devant yo. Oleki ye na courage, oleki ye na mwa mayele.
kasi abengako zoba. Tala zoba wana, tala mutapamba wana, azana nini? Satan aza kokosa ye. Satan aza ko tala. Isengo na bango nzambe ya tango moke bako sepela lelo lobe bakomi kolela. Bakolela. Quand notre Seigneur Jésus-Christ reviendra pour le jugement dernier, ils pleureront et graisseront le dent. Bakolela mpe bakoswa minu. Lero wana frère sœur, yo mutu basekaki, yo mutu bacholaki, yo mutu bayinaki, basambwisaki, bakakolaki, okokoma Lazare bango bakokoma bamvoa. Vous pourrez alors comprendre ce que Dieu fait. Peta maboko. Alobi, comme nous avons l'intelligence dotée par le Christ, nous avons la sagesse, nous pouvons comprendre ce que Dieu fait en nous. Et Seigneur to yeba, on zamba lingi na kati na biso. Ce que Dieu cherche en nous. Donc, nous devrons se sacrifier entièrement. Amen, amen. Amen. Tomi bonza libera. Tomi bonza penza mobimba. Ndambute. Frère, sœur, nayeba yaya moko. Yaya wana azalaki na intelligence, s'il vous plaît, oya solo ya nzambe. Asala ba étude na ye universitaire avec distinction. Nini eyaki? Il a fait 4 ans à Joaka Moussalate. Alors, Akena Koluka Moninga azalaki clair avec lui. Mais toi, tu étais très intelligent par rapport à nous autres. Il faut travailler mieux que les canettes biso. Mais je vais te dire une chose. Secret nanga. Ngai na kota na Maikari. Oui. Il était clair avec lui. Les frères alobi o komi na biloko nyoso makamba mineno zo sala parce que kota na Maikari alobi oui. Alors na koko sala nini? Alobi ngai na kota, mais ngai na initiaka te. Là, il faut na kutanisa yo na ba grand maître. Je vous dis la vérité. Ba yokanaki amemie ba initié. Bandeko, le frère en question, il a fait seulement 2 mois. A komi kotambola lero wana pajero ebimi yo nano tambola nango. Soko za muta mobutu te. Mais yaya wana tamboli na pajero. Yaya wana na tamuke asali mariage à Mubange. Alors, azo foutela na bandal. Na, je ne sais pas parce que va venir belé ba changer. Et ça qui dit dialogue. Dit dialogue. Na bandal. Dit dialogue. Ok. Vers cité Sine Silouvangi. Alors, Yaya wana akomaki na position moko, je vous dis grave. Or, azalaki na médaille moko. Akolata singa pamba bokomona. Médaille fait kunda manasha lipeka. E ba yebisaki médaille wana mutu akoko simba te akoko mona te. Amen, amen, hein? Amen. Abali mwasi sika. Alors, le matin, à la Mouki, Talanzambe nega sala makamu. Atiki médaille na mbeto. Abosani abimi. Mwasi pe na tour na ye fa bongisa mbeto. Asimbi médaille a posé likolo ya vitrine. Mobali et pas zalaki. Grave. Or,
akendaki kotala mwana tata mwasi. Mbala moko ngai nakufi. Alobi atangi komba mwasi na ye. Ngai Angela Bominga. Oh, mutu akwepa akufi. Bandeko, kaka mutuka oya ye eke botika ye wapi na mort. Alors tango bazoko yebisa mwasi ke mobala kufi, alobi yo mutu obomi ye. Mwasi alobi na bali sika naza na elenga mobali na ngai, elenga libala na nga, nakoboma mobali pona nini? Alobi mais je ne sais pas. Est-ce que pour les locaux na simbité parce que na monnaie loko mopaya na mbeto. Batala boy babi. Mwana bebele. Donc à kota kiko baeko va conclure maintenant que misala na mabe epesi retour. Frère nanga, sœur nanga, oliaka matembele. Na fufu ekoka sakomi te ezalaka vert. Oliaka mwa kwanga na pilipili. Continue kaka bongo nzambe ye moko aye. Vérité ezali ke kolula mokili te, me kolula makambo mokili te. Pona yo misu na Golgotha talela nani? Amen, amen. Alobi boy, lokola toza mayele, toyeba kososola, oyo eza malamu, oyo eza mabe. Alors, ce qui est bien, ce qui est agréable, et ce qui est parfait. Oyo ezopesa nzambe lokumu ezala na nzela na biso. Oyo moni ke ezopesa lango nzambe lokumu te pesa moko nkongo. Opesa nini? Nkongo. Yo kanisi nzambe abwaki yo. Soki libota famille mokile yini yo, nzambe pa yini yo. Beta maboko frère sœur. Joël chapitre 2, verset 12 à 13. Il est encore temps maintenant de revenir à moi, déclare le Seigneur. Alobi, le temps n'est pas encore consommé, n'est pas encore passé. Tozan a temps où ezali exact. Le moment est opportun. Alobi, abeleli biso lisu na tongo lelo. Alobi amoni, olembaki. Opemwamaki, okomaki na ba désir charnel, okomaki na ba pensée perverse. Alobi lelo zonga parce que fin du monde ye nanu te. Zongela ye omi bongisira parce que on ne sait pas demain ou après demain où est la retour à Christ. Lelo kaka tozoka frère sœur, essayez un peu de changer, de transformer ta vie en Jésus-Christ. Amen, amen. Amen. Voilà. Alors, Biboui, faites-le de tout votre cœur. Jeûnez, pleurez et suppliez-moi. Yes, alors bien, oba zoro banayo, salango na motema na yo mobi. Jeûnez, pleurez et suppliez-moi. Alobi, qui l'a bilé? Amen, hein? Amen. Lela, peut supplier ngai nzambe. Alors, moi je te conseillerais comme ça. Au lieu de pleurer en chair, ça ne sera pas d'importance. Lela na motema. Au lieu de jeûner, frères, sœurs, jeûne c'est biblique.
Mais na te ya kabino po o gêner, il faut eza la recommandation ya Nzambe. Kosala ngo te po libumu ezosoa mutu ezobwanga. Ça je te conseille. Parce que après avoir gêné na loyenge o ezalaki recommandation ya Nzambe te, okokutana na masengela na bitumba ebele. Et tu ne seras pas supporté. Tu finiras par céder. Amen. Amen. Jeune ya malamu eza nini? Linga Nzambe na motema yo mobi. Linga moninga na yo. Sala o Nzambe azotinda. Kozala na ekangamelo te na miso ya Nzambe. Alobi topasola bilamba na biso te, mais topasola mitema na biso. Amen, amen. Amen. Ok. Il ne suffit pas de déchirer vos vêtements. C'est votre cœur qu'il faut changer. On a pas cela. Bilamba. On a kota lola. Bon zamba kokuta nga malamu mukolo akoya. Oza komikosa. Amen. Amen. Alobi ole to pasola bilamba. To lukaka to changer bon moina. Ekoma nango malamu na miso Nzambe. Ekoma vraiment ozo ko confirmer bozali ya Nzambe. Donc ezande bo moina biso to changer yango. Ezabo moina biso ebongwana. Wana tozo benga mabana Nzambe. Oui. Revenez au Seigneur votre Dieu. Il est bienveillant et compatissant, patient et d'une immense bonté, toujours prêt à renoncer à ses menaces. Arbitoya epa Nzambe na biso. Atondi na bolamu. Atondi na bolingo. Atondi na mapamboli. Mikolo na mikolo. Na minoko basaleli na ye. Azali kolaka. Oye kosalama. Amen. Amen. Hey, soko beti demi-tour. Ozongeli Nzambe. Frère, sœur, ata ikanga melo ezalaki na nzela na yo. Elakela mabe ezalaki. Au nom de Jésus-Christ, tu seras pardonné. Amen. Ata menace ezalaki epa na yo ekozala lisusu. Même tes ennemis te pourchassera. Jésus-Christ sera là pour intervenir. Amen. Il sera appui de ton côté. Amen, amen. Amen. Donc, Toya et pas à Jésus. Marc 5, 1 à 9. Mukanda ya Marc, chapitre 5, Kobanada 1, Tina 9. Amen, amen. Hein? Amen. Puis ils arrivèrent de l'autre côté du lac de Galilée, dans le territoire de Géraséniens. Jésus descendit de la barque, et aussitôt un homme sortit de la tombeau et vint à sa rencontre. Bandeko, Yeso nabayekoli na ye, amen. Amen. Balongwe, na côté ya lac à Galilée bazalaki. La territoire est à Jérusalem. Yeso akiti na barque na ngambo mosusu. Mbala moko bandeko batala boye mutu moko aluti na mkunda na masiami na cimetière na epemelo. Amen. Amen. Quelqu'un qui est normal, il n'est pas encore mort. À quoi on va dans le cimetière? Yeah. Mais la personne en question, il donne sa demeure dans le cimetière. Bonne nuit. Minimum voilà. À partir d'aujourd'hui, dis à ton Seigneur, Seigneur, délivre-moi.
makambo ebele nasali na mokili nasalaki. Ce n'était pas moi. L'esprit démoniaque a utilisé Kingai. C'est pourquoi n'a pas faible. C'est pourquoi n'a pas nzela. C'est pourquoi n'a pas le sango. Amen, amen. Bandeko. Balobi, Moutango, Azoya kaka tout droit ya Jésus. Alors, c'est un démon violent. C'est un démon terrible. Lanzela wana batu tu balekaka te. Mais est-ce qu'il y a quoi agresser Jésus te? Makanisi ya bateza nzambe te. Est-ce que oyebike parmi batu wana il y avait aussi des gens oyo bazalaki na esengo ke mutu wana abika te azalaka na cimetière. Ndengo za wana. Est-ce que oza na batu oyebaka oza na batu epa na yo balingaka malere balingaka souffrance eza na batu balo akufa apesa passage biso to dondwa ya tiaki bakana eza na batu bazana akota ata ndako anyokwama. Frère, sœur, ata oza na pasi tala nani okolelela. Tala nani okolelela. Zala pe na réserve matolo. Amen. Amen. Matolo ezalaka ezalela bana nzambe te. Omoni ke nzala okei na esprit ya bien otole ndeko na yo otole camarade na yo mais lero kolonga na sima atikali kotonga atikali kosambwisa ya mwana frère sœur ba mususu tango omoni akomi kosuka te na yebisaka ye nini akokolololo tango koyoka ke tala mutu asalisaka muteme kosoka te bondela na kombo na Yesu sengaka na kombo na Yesu Yesu alobaki osenga ya kopesa yo petana ekuke ye akofongolela yo bondela na kombo na Yesu. Nzambe aza capable okeno na ndako ya mutu te me atindelo mutu akabelo 1000 francs po le yango. Cet homme était tourmenté par un esprit mauvais et il vivait parmi les tombeaux. Personne ne pouvait plus le tenir attaché même avec une chaîne. Akomaki na makasi moko bandeko somo. Ata bokei bokanga ye na ba chaîne moye bokanga ye. Balobi Bible alobi abanda ko fongola chaîne te me abanda ko buka ya yango. OK. Souvent, en effet, on avait attaché ses pieds avec le lien de fer et ses mains avec des chaînes. Mais il avait rompu les chaînes et brisé le lien de fer. Personne n'était assez fort pour le maîtriser. Ata mutu moko te amonanaki nanu oya koka ko maîtriser liboma wana. Amen. Amen. Chaque jour, soki boteli toyi côté à cimetière oh là. Amen. Amen. Bon on a tout na. Comme il était comme ça. Est-ce que dans moment na soki bembe kufi ba que nokunda kuna? Bon Bible a lobi yango te mais selon la monique batu babanda ko kima. Soki pe ko changer cimetière ba changer ki ya yango. Po soki bokena ebembe na bino ko panza bino. Ba musuba ko zonga na bapota. Amen. Amen. OK.
continuellement la nuit comme le jour. Il errait parmi les tombeaux et sur les collines en poussant des cris et en se blessant avec des pierres. Azana somote na butu na azo matape na ngomba na makelele na ye akozwa libanga ye moko azoko midoda ezozokisa ye aza na soma nzoto na ye te. Eske akozala na somo na yo? Il vit Jésus de loin, alors il a couru, se jeta à genoux devant lui et cria d'une voix forte: que me veux-tu, Jésus, fils de Dieu, très haut? Je t'en supplie, au nom de Dieu, ne me punis pas. Beta maboko. Amoni Jésus na musika. Frère, sœur, abandi koganga. Olingi kosala biso nini? Yo Yesu mwana ya Nzambe ya likolo. Voilà. Même ba démon ba reconnaître ka munene ya Nzambe. Beta na maboko, frère, sœur. Ba démon ba zoe ba munene ya Nzambe. Ebongo biso bikela mona ye. Pona nini toyeba munene na ye? Frère, sœur, Landa. Il dit cela parce que Jésus lui donnait cet ordre. Esprit mauvais, sors de cet homme. Voilà. Alobi, azalaki koloba bongo. Parce que Yesu azalaki kopesa mitindo oyo. Koloba, milimo ya mabe, milimo ya mbindo, bobima na mutu oyo. Bobima na nzoto ya mutu oyo. Milimo ya mbindo, lelo pe ebima na ndako na yo. Amen, amen. Milimo ya mbindo ebima na ndako na yo. Ebima na famille na yo. Ebima na ngoka na yo. Ebima na tele na yo. Ebima na peso na yo. Ebima si yo de la femme na yo. Sors la fille de fer. Esprit de fer na yo. Voyons son na yo. Voyons sa na yo. Esprit de kababa kia na yo. Baya ke voyo suna. La koma mzale bima. La koma Emmanuel bima. La koma ozali toi frère. Et ça dit et puis le pas Seigneur, j'ai la foi. Par ton autorité, de ton nom puissant, le démon, les esprits malins ne peuvent jamais résister. Par cet ordre, nous les chassons, nous les délogeons définitivement. Sortez-moi, ce diable, vous serez chassés définitivement de notre maison, de notre mère. Vous serez chassés, vous ne verrez plus nos activités, nos familles. Seigneur Jésus-Christ sera protégé par Jésus-Christ, par sa force, par son autorité. Sera libéré par la puissance qu'il a pris. À ce ange titulaire, Michel Archange, terriblement, qui descend pour détruire nos ennemis, nos visibles et nos invisibles. Amen. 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 Frère, pourquoi Esprit malin a supplié Jésus? Il dit cela parce que Jésus lui donnait cet ordre. Esprit mauvais sort de cet ordre. Alors que tu dis ça et puis ça dit Amen. Le peuple dit ça et puis ça va pour la yo. Et puis ça va le sicagneux. Na onyeso sa yo dimisa epesama diable abima diable akledo minimum bido est sauté au nom de Jésus. Amen, amen.
Pendant les propos ça torturé. Attends aussi traitement au milieu qui se aussi la tête. Il cause l'attaque à Satan. Pendant les moutous, pendant les tolo, pendant les moukongo, makolo, maboko. Et ça attaque à Nani. Frère, à partir de l'élo, na maroboto soyoka, batatu wa l'élimo. Que le Christ qui est notre Seigneur prenne soin de nous. Qu'il ait aussi pitié de nous. Tout ça, il ne veut pas venir au soleil. Tout ça, ma casse, après ça, ma casse pour de l'eau à Satan. Tu as vu que ça me l'a dit, après ça, ma loi. Et au Satan aussi, à partir de l'élo, l'élo comme on a le temps de l'épaule. L'élo comme on a le sang politique de l'épaule. L'élo comme on a le sang de la maison de l'épaule. L'élo comme on a le sang de l'épaule. Na komba ya Nzambe l'épaule. Esika, yamekota na makolo, yamekota na nzoto, yamekota na nzoto na eshe na esika, kidobole sosakataki, esika, na komba Yesu Masiya, na mwaka Yesu. Amen. Amen. Comment vous allez dans nos outils de médailles? Voici la messe. Église Nzambe, beta mboko. Selon vous, tout va qui s'en a signaté, mais makila Jésus, quand on a dit c'est la passé ça. Makila Jésus, ça a avec le livre de Jean Dabonayo. Et que le livre Sika Nayo, Nakoma Nzambe. Le corps de ceux qui sont dans la soupe, on va se préparer. Ils sont de se préparer. Ndakona ça Nicolas la Makila. Le livre de la Makila, la protection de l'Imosandu. Na kombo ya Christ, à partir du moment où je libéré, où je dosa, où la terre va dans la télé, na église na yo, atomola yo, apama yo, et de sambo, au père de la personne de Souka. Amen, amen. Frère, Nzamba mona mutwala Souka na yo. Nzamba mona mutwala Souka na yo. Atayo yebite, umwana n'abakana ndoto, Nzamba mona yo. Bakana semana ndoto, bazoluka yoke libala butu. Bazolanda yo, bazopeto masasi. Bazolanda yo bakaba yo. Moto euta likolo, etuma bango, ezikisa bango, na komba Yesu Masiya. Moto ya nguya, ya komba Yesu Masiya etumba bango. Amen. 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 Jésus demanda alors quel est ton nom? Amen. Hein? Il lui répondit, mon nom est le multitude car nous sommes nombreux. Yesu atuli mutu kombo na yo nani alobi osalere otunanga kombo na manalité mais tunanga kombo na bino bana mpo nazanga moko te na likita na biso toza ebele e Jésus alobi kanga monoko mpe bima alobi ntango aloki molimo ezala koderange ye mbala moko moto azongi no bato mpe bakamwe oyo kaka azalaki kuna
sikoyo natuna molimo Jésus akangisaki monoko aloki ekendaki wapi ekotaki wapi na bangu tala molimo wana maladi wana bitumba wana etelemi na vi na yo lobaki eza nzambe soki eza sembola maboko likolo loba Seigneur Jésus kosembola maboko likolo eza elemba komikaba lokola na mikaba epai na yo salela ngai bikamwa na nguya na yo na mona eshek ya Satan na tatoli loka ya Yesu aza na bomoi bikisa ngai kangola ngai banguna bamolo na lisusu te soki eza na semence na bango oyo batia na kati na nga nayebi te banda naleki seminaire bakolona semence asila te na bomoi na ngai meme ya kala ata makeje epikalaki apartir ya tonga lelo oyo ezali jolise Jésus asukola ngai makeje wana nyonso epima makombo ezonisa makeje ya lebima ilongala nyonso bilomisaka bayati ya lebima ngola nzambe okalisaka na kati na biso mpe tobima balongi totalaka ntango nyonso ndonga na ye ye basa nzambe bomoi na biso amen amen frères ondela esika yozali toza koclôturer séance ya lelo sengela libota sengela famille sengela mokili talisa nzambe mposana na ntongo ya lelo yebisa ye ke nayoki repentance nakoma moto ya sika mpe kokoma na nga moto ya sika na vivre mpe makambo ya sika. Notre secours vient du nom de l'Éternel qui a fait les sénateurs. Nzambe na nguya, nzambe na bokasi, nzambe na bikamwa. Tata na londa yoza na
Yo olobaki libanga yo na répondre à la famille na yo soka yo kobikisama pe kokambola na mokolo tondimete solution ya problème na biso ezali yo nzambe oyo tikala mpe molongo matole masanjo ezoka epai na yo lelo lobi mpe libela na libela. Amen. Amen. Frère telema esika yo ozali Semola maboko likolo remercie Nzambe Père de gloire, Père tout-puissant, Père d'amour. Dieu kozongisepela kikolongo bato epai na yo Nzambe bomoi na biso mpo na maso osali tosalaka biso tosala reconnaissant ya kondima koyeba ke na makoki ya Nzambe na yo ozokanisa biso lobi kozokanisa biso kimia na yo mpe na bongokolo na ndimi kombola ekumisama esanjwa mabeta to makobanda lelo lobi mpe libela na libela. Amen. Amen.